Eza manque ya considération avec son grand frère Zacharie Bababaswe. Mais Zacharie Bababaswe pe azo cracher sur fer. Pe nga na remarquer ba Gaulois ebele batanga te. Oh. Yango moni basalaka makambo kaka bulu yeke. Poso baleka na bande de l'école lokola ba spiritas mais bazalaka nde bazalaka te. Oh. Nini? Batanga te. Eh, banda na banda na Matou Samuel. Merci. Oh. Merci. Banda sikoyo. Banda sikoyo. Merci Seigneur. Opesa biso Héritier Watanabe. Musique ya kitoko. Tala lelo na Wenge bayemba na Ferre. Oh, akotela ye jalousie banda na nzembo wana ya kala bayembaka tala lelo oyo Héritier Wata mosala kitoko bakoma kotiele ba illettré lokola muzeki ndingu batieli ye illettré lokola mapeka solo lokola lite ya kanda tala lelo Watanabe musique kitoko toke. Très heureux de savoir que vous êtes si nombreux à suivre votre émission à la ligne, représentée toujours par votre humble servante Angilunga de la presse dans votre chaîne préférée, Gemora officiel TV. Donc, veuillez vous abonner, commenter, partager vraiment massivement, vraiment vos cité. Donc, sans plus tarder, je vais déjà remercier bato basepeli na bino. En ce net moment, vraiment derrière les caméras, je vois le sénateur, hein. Donc, derrière les caméras, je vois le sénateur, je vois Kabolizé Ndolibongo, je vois Laura Kabangu, je vois Blanche Grâce. Donc, de bonnes années à vous et de nouvel an à vous, de gros bisous à vous. Donc, sans plus tarder, comme l'actualité nous oblige, nous sommes censés juste de vous informer. Je ne suis pas seule, je suis avec Niamakor. Donc, naindi to partager selon l'actualité. Oh, ils sur le toit, toyebaki Niamakor, vraiment, azalaki na quartier latin aujourd'hui, il se retrouve au Spiritas avec Héritier Watanabe. Naindi to partager, to vraiment toyeba pourquoi alongwe quartier latin et puis ake et pas Héritier Watanabe. Donc à qui déjà je dis bonjour et bonne année. Merci, bonne année mpe na baspiritas nyonso batala biso. Bonne année na président Desika Buscor, bonne année na Platini Makiadi, bonne année na Yannick Etiaka, bonne année na Jamais Tapé, jamais jamais kobanga. Bonne année na ya Willy Musheni Koda Mboka, bonne année na Tony le Prince Mallet, Mallette Magique, Diamant Kasai Cash. Bonne année encore na moto asolaka bien, Dev Djelo Nzeta Mbongo, le milliardaire des milliardaires. Yo nde olengi na nyonso, Dev Djelo Nzete ya Mbongo. Niamakor, biso toyebaki ozalaki na quartier latin, mais aujourd'hui tu te retrouves na Spiritas avec Héritier Watanabe. Qu'est-ce qui s'est passé dans le quartier latin? Non, chemin de la gloire, hein. Chemin de la gloire echanga boye, yaka fie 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 fie. Taka album ya kitoko bongo esolo sikoyo boye, yaka fie fie. Donc eza mpona chemin de la gloire. En plus wana ya palais nanga, nazonga Spiritas. Nazonga Spiritas mpe nalongwaka te, nazalaka déjà. Vraiment. Na biso toza baspiritas ya sang ya makila. Vraiment. Mais biso to remarqué bato ebele bazolongwa, bazotika quartier latin, quartier latin comme le roi royaume kaka Cindy avec Koffi Olomide. Nde bato bazokima. Balamba ndonda, tala soap soap, balamba pondo, tala soap soap. Oh. Donc latino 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 eza orchestre ya grand Mopao. Ye moko yebi ndenge atambusaka quartier latin na ye. Quartier latin eza ya lelo te, ya bamodogo basomono. Quartier latin ya bato ebele, bajeko buru mpela. Donc quartier latin ya bato ebele. Donc yo oza justification te pour donner que nde naza boye, nalongwaki par rapport à boye? Te, non, ngai amoniki ya mosala na ngai ekoki. Donc faut nasala retour na palais na biso. Lelo na na palais sikoyo. Donc latino eza ya vie na ngai, bwata koraman sera toujours mon vieux. Vraiment. Mais des fois, ntango mosusu mpe bandaki kocracher l'heure ozalaki na quartier latin, bandaki kocracher ntango mosusu mpe Héritier Watanabe, ata mpe ntango mosusu bavideo na l'heure sikoyo okendaki kuna pour Non, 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 non. Otikala te? Non, nga asalaka makambo wana te. Nga na mwana Nzambe, nga na mwana Nzambe asalaka makambo wana te. Héritier Watanabe bapère na nga, so mwana touche papa eza lisumu makasi na vie. Vraiment. Alors balobi bopola bondima te par rapport ke no bomonana te, boke baconcert kaka Braza, bosuka boye. Mais na minisi Goga Totorino ya tembe CDG bientôt ezobima. Donc mwana mboka Héritier Watanabe azokoévolue toujours na bastudio. Donc yango moni mwa off na ndenge ya terrain, mais bato bazoyoka kaka bagombe na gombe, bazoyoka baroi Manitou, baadolphe Muteba ezobeta toujours. Mpe na minisi bato bayoka partout na monde, bayoka oponanga adoration ekoti ntina baboîte. Adoration ekoti ntina baboîte. Tolakisi bato ke bato bamelaka masanga na boîte, babata misala mabe te. Oh. Eh. Alcool eza alcool epekisami te, babi mela mo moke po Yezu abongolaka mai vi vino na feti yaka na feti ya nani, ya Kana to ya Ghana? Ya Kana. Merci. Yango mona minute adoration koti ntina kati ya babara opona ngai. Mais bato baloba eza Fabregas alobi eza suka ya carrière ya Héritier Watanabe par rapport ayembi oponanga. Te, omoni babiloko mosusu, laisser les morts enterrer leur mort. Donc Héritier Watanabe aza na début nanu ya carrière oyo azobeta nanu, mpe moto alongolaka Maison Mère soni, c'est Héritier Watanabe, parce que aza le seul fils oyo abima na Wenge oyo biso to tolandaka, tozalaka toujours lokolo na ye. So omoni misa Maison Mère akabaka 20 dollar, 50 dollar ya mpona Héritier Watanabe. So omoni misa Maison Mère alukaka yemba makasi, asomba jina, asomba kaka danger, eza mpona Watanabe. Pourtant balaka Wenge na kala, bango tu wata bando abrûle kaka koleka bato ebele, parce que to torino aza bien formé, réalisé, construit makambo tu mpo ya Werrason. Bo bato bandima carrière na ye te, bandimaka tala na ye aza nango te. Wata na bana tala makasi, to torino ala tala makasi po kotala nanu moto abimisi retirada, mi-ange mi-démon, chemin de la gloire de Jésus obimaka la mingi te, cdg eza ya koyinda. C'est un type à féliciter parce que lui, c'est un homme. Héritier Wata, c'est un homme. Abetaka musique ya kisi te, ya kolia bato, abetaka vraie musique. Mais na miniti oyo, sans musique, sans kisi to sans eloko moko quelque part to sans protection moko boye, bakolia yo. Mais soki ndeti yo boye, yo misi ebele bana bakisi, nayebi ke yo koyeba bango. Mais toyebi ke Mais yo lobi ke soki policier moko sakisi, baolia o seke yebi bamisi ebele bana bakisi, ntango wana bakomona bono. Te, nayebi nanga bamisi bana na kisi te, mpo bamisi bana na kisi baoyebisanga te. Lero oke kuna pesi yo mbongo, est-ce oyebake mbongo wana eza ya kisi? Mpona miniti oyo, Héritier Watanabe babimisi oponanga, ezobeta, tous les pasteurs bakomoyemba oti na bakar. Bafrère Mike bayemba na bakar, bafrère Moïse bayemba na bakar, bafrère Mathieu Samuel, bafrère José Nzita, bafrère Denis Ngonde bazoyemba ngo, donc bafélicité yango. Vraiment, sikoyo par rapport ya casquette ya religieuse oyo eponanga na profane na banzembo otangi wana ya Héritier Watanabe, opréféré Héritier Watanabe atikala na etani, atikala? Héritier Wata, Héritier Wata aza cobetox, aza Antonov musical, cobetox musical, aza wagon musical. Donc ya kobeta musique tout, ezala ya Nzambe nde bolobaka, ya mokili, ya ba og, ya bawesh, ba amapiano, tout wata na babeta yango to tolina ya kembi, toute marque, toute sorte ya musique babeta yango mpo ayembango, po ye na musique moko te obangisa ye. Eloko moko te ebangisa ye, po aleki bato tout. Bino mpe bokomi aleki bato tout? Wata aleki ye. Aleki ne? Aleki na musique. Bino nyonso bokomi kaka aleki, sikoyo topona nano aleki. Wata. Kanta to Wata nde moto aleki, mais na bato mosusu bango mpe mosusu. Nga na dani émission dayaka confirme daki Héritier Wata moto aleki. Vraiment, sikoyo to s'attendre nini na chemin de la gloire? Makambo ya bien, musique ya bien, musique ya malamu, musique moko éducatif. Talaka bozwi nano avant groupe, bato bazozela Wata beta no eloko soki nini yango, boyoka boponanga, tozongi na baéglise. Elekeli bato. Donc chemin de CDG ezobima déjà, bazela biloko ya malamu, makambo ya bien. Jour nano eza confirmé te? Ouais, bientôt là déjà bozwa makambo ya bien, musique ya bien, une bonne musique chantée par Héritier Watanabe, meilleur chanteur ya Afrique. Oke kuna sikoyo mpona poto te, mpo bato ebele baolongwa ko amemaki na poto, yo oke kuna mpona intérêt te? Tobanda orchestre no, orchestre bandi oke poto te, tobandi mouvement, tobeta da bato na kini. Te, mpo le mikolo ekomi kaka nakangama wana oyo. Te. Nasala. Oke koluka nde mosala epa bato avec intérêt. Nga soki naza epa na biso, tala différence, yo moto oyo obeta porte na moto aza epa na bango. Bo bato bazokende na baintérêt kasi. So bolobi onyama kaka na orchestre aza te, mais naza spiritas. Yo mosuki ocomprendre, donc naza spiritas. Donc mamba poto la latine ve na nga wata so abeta lelo, atinda nga poto, atinda nga poto parce qu'il a beaucoup d'argent. Eza mpona poto te. Loyauté na musique ejoue rôle nini? Loyauté na musique, ah, so ejoue rôle nini? Ndesinga bato bazobunda. Te, ndesinga mpena loyauté na musique eyalaka te. Musique ezalaka te. Donc mutu ntambo na nde na ndenge na ye. Beta na ndenge na osala makambo na yo. Etali biso te. Oh. Ata ata atokabwani na mwasi na yo na poto na musique etali mpe biso te. Etali etali ba spiritas te. Tokoya pe te. Tokoya pe te tokokota te. Satan mpenza akotela bango. Biso te. Biso kaka oponanga chemin de la gloire mama Nzambe. Alors quant à toi, combien sur 10 na Arena? Malheureusement nazali na nazali na Kisasa te. Otalaki yango kasi. Makambo mpe naleka mpe na ba réseaux sociaux nazalaki mpe na téléphone ya Android te. Ah, nazali na téléphone ya nazali na téléphone ya nini ya anti stress. Nde babengaka na Brazza anti stress, babilo mwa mike ya ba Samsung etiaka ting ting ting. Mais biso Tende, tozali tende. ya Irena. Nayebi yango te, moto akoapprendre nga yango parce que moi j'étais pas là, nakende nazali na Paris te. Nayeba Mais nde. na ba TV elekaki. Natalaka mpe télé te ya Kin na Europe. Ah! Natalaka mwa moto ba Kin ba Africa News. Mais Moi dessin animé pour la bana donc c'est tout. Apparemment pe Koffi Olomide nga abeta Irena liboso ya Fally. Ouais, eza eza kani via ni la yango. Pratique laisser les enfants jouer. Na 2024 abi ozongela on a fait repas à tiens on date te mais da lobi ke obeta Irena. Ah. Ba otondisa. Ndesi mpenza mpona mamba Ferre mpenza naza sere te po ala bafani te pokomona bafani lokola baspiritas na poto ya blagi te. Baspiritas bana Londres, bana Paris, bana Belgique, bana Bruxelles, baspiritas baza partout, tandis que ye aza bafanatike ya bongo te. Bon, Koffi Olomide otondisa. Vie otondisa parce que aza vie, aza grand pote ya musique. Oyo ondima te ke Koffi Ferre Gola otondisa te po mpo nayebi ye, nayebi musique abetaka. Oh, nayebi musique abetaka, nayebi ka musique nana ekóma te na bakambo oyo olinga asala bamusike ya bongo. Soki olingo, soki olingo oyoka yango na cinquième génération, fo oya mpa bahéritier Watanabe. Vraiment. Oye pa ya Watanabe, oyoka musique ya bongo parce que baFerre mpena nayebi te. Oyebi te su ndenge nini concert ezali, atie date nanu te, mais aconfirme ke no ye pa ako komeka chance d'abord ya kobeta kuna. Mais yo ozolobake ako aotondisa te. Ce que tu regrettes, pourquoi aotondisa nete? Mpona obanga nayoka soni makambo asala. Oyebi ke Ferre apesaka mpe héritier bacharge trop na vie, hein? Par rapport à quoi? Par rapport à bacharge nakoka yango te, héritier alongola yango. C'est héritier olongola Irena? Ya kobuka yango te, bakolone ebukana. Ah, bokosa biso na stade awa oyo bapine tokomema, oyo tokomema oyo lokola mutuka soki ndeni bondo ekoloba, mais toye komona résultat après le 25. Ezalaka anniversaire ya le roi de la forêt, anniversaire ekipaka te. Vraiment. Anniversaire ekipaka te, ezalaka anniversaire ya le roi de la forêt le 25, ezalaki joyeux Noël, anniversaire ya Yangiama. Esengeli basalela mwa velo mwa mpe mpona joyeux anniversaire, esili, c'est tout. Alors, quel est le plus grand concert de l'année? Ya héritier Watanabe. Ya bato nyonso ka ya Ya bato nyonso. Oyo babetaki sans kozala Ya fin de l'année? Le plus grand concert de l'année. De l'année oyo ti osila oyo? Eh. Mais concert tobete na Point Noir na galerie NF. Boya bato mosusu kaka wana mpona héritier, boya bato mosusu. Te, eza te, eza te. Beti bacôte d'Ivoire. Ye kotanga, ye kotanga makambo na ye to te, parce que bacharge na ye to moto amema yango ezaka héritier Wata. Donc ye mpenza, donc aza lokwa Wata vandi. Tunanga nini, baza bayaya mo, baza bayaya mo bayokisaka famille soni. Bayokisaka famille soni. Yannick Entiaka, Petro Angola, bayokisaka famille soni. Poza Desika Buscor, eza bafamille moko boye mpenza. Sotali boye te, bayokisaka famille na biso soni. Vraiment. Parce que omoni Ferre. Ah bongo dynastie boyo tobeta kasi. En plus mpe ozwi so batakala bayemba. Aya azongisa bango esi na mouvement, asala mabe te. Na bien, soki ozwi ve Madilu, otie na ve Pepe Kale, bakoloba nini? Bataka ya bakala. Nayo moto kozongisa batakala siko musique mpe komi ya ka songisako pesa émission sentiment ya ka kala. Amoni siko me musique ekomi ya kala, mais soki ozwaki bamosusu bina file to Samarino, balinga ba banikile. Kilelo, mais bina file aza ne pa Fally Ipupa po. Te, soki ozwaki bango na kimanga banini, kilelo. Kilelo. Kilelo, tandis que yo ozwi na yo Samarino te, ozwi Gaz Mawete te, ozwi Innocent te, esimba te. Fako ozwa Innocent. Vraiment. Fako ozwa Innocent. Akozwa ye ndenge nini? Oh. Michael na jeune Michael Jackson. Oh. Yango mona akenda kozwa bato ya kala. Akenda kozwa ba VW. Ah. Sikoyo tokoma na Touareg yo kozwa VW. Oh, mais quand même bayembi nani c'est le scram. Lo tokomi na Touareg, tokotoka so VW longo ma Touareg. Mais c'est le scram pas un album na yembi sima ayembi pe. Laissez les morts enterrer l'air, l'air mort. L'air mort. C'est le akufa kala, c'est le c'est le akufa kala. Oyebi Bemba Dula, oyebi Bemba Dula. Nde c'est le yo. Ah. Bemba Dula. Soleil wanga. Bato ya kala. Wana ba musicien kala ti. Ba succès. Ah. Eloko obimisi miziki moyembi na na ve madilu bato mosusu bakobanga te ve madilu akufa na ye sikoyo oyembaki na nani sikoyo oyembi sikoyo na bato ya kala tandis que na minute oyo bato bakomona mposa basamarino babina file bapatrick beckham baibrator badeplique. Ocomprendre? Yana tanga bana mwa mike mike kasi natanga bana ba bana mwa mike mike mike. Nini bana mwa mike mike? Ebo kasi natanga de bana kasi. Ye natanga bana ba leader bana mwa mike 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 ka ba jeune talent. Comprendre? Neti depuis aza bana mwa mike mike babeta ba musique. Ah. Bongo d'après yo tokoloba eza nini? Aza musicien. Aza musicien mais musicien moko ya mokili ya monene te. Abimi na wenge. Mais aza musicien mokili ya monene te. Quand on parle de mai ya sika, depuis aza mai ya sika. Ah. Oyo solo. Mais depuis ka génération moko na ba na ba ba héritier Watanabe yo zo benga. Te ba génération moko te. Depuis qu'ils sont ba génération moko ba ba buchu. Ah. Omoni ba miel aussi bango ba génération moko ba wangila azaka na maison mère. Baza ba génération moko. Po ba musique na bango nde ezopesa elan. Te baza na ba génération moko. Miel faut zwa lokwa wangila. Nini? Wawi wangila on na maison mère. Eh. Faut zwa siko miel bongo. Siko depuis zwa lokwa bebuchu. Ah. Nyama kama masula nolo. Wanga na biso ba vérité ya vie, ba vérité ya musique ya. Vraiment. Ah. Tosepelaki vraiment komona Fally Ipupa amemaki euh, ba journaliste to ba attaché de presse na ye na poto, mais tomoni aujourd'hui résultat epesi donc tosatandaki te que Fally Ipupa soki amemi ba, ba journaliste ekozongela ye donc de retour. Quant à toi yo omoni yango ndenge na makeli ya kofinga na bien eh. Butu se mo moko mais tala ba journaliste ebele. Oh. Eh, donc eza eza problème ya kowelelana tour donc il faut to tourner page. Oh, Mamba foyer bato, mamba foyer bato tokotaka. Te makambo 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 zela makambo ya foyer bato tokotaka. Ebomeli biso pe. Po soki ezalaki ke o Koffi Olomide na Cindy Le Cœur mais leyindi awa. Soki Cindy Le Cœur alamba soki Cindy Le Cœur alambaki limbondo na ntaba michopa ntaba. Elingi ekoma o mama si mama si. Donc côté na bango kuna bango koka koloba te. Soki Cindy Le Cœur alambaki lilangwa na madesu batya épinard na kati na riz parfumé o Cindy Le Cœur mabe. Donc oyo ezoyoka lopango ya bavoisin etali na nani? Oui, etali mpe bavoisin. Butu se moko mais tala ba journaliste ebele ya internet. Alors Grâce Tembo akomi mama. Faut bien respect. Mama ba warrior yo poli na okomi nana ketchup to Grâce Tembo. Grâce Tembo. Ouais. Oh, un nouveau mère, un nouveau maman, il faut la féliciter. Ah, il faut la aimer. Oh. Il faut mettre des j'aime. Oh. Il faut mettre une j'aime là-bas. Oui, Grâce Tembo. Oui, il faut mettre une j'aime. Donc, il confirme non pas na zemi, na zemi solo hein. Ah. Maman zemi ça, moi c'est ce qui moi ça lobi kaza zemi, c'est c'est solo. Mais papa mon pasteur alobi nani Grâce Tembo aza mwasi na ye yo omoni onde. Papa le pasteur akosi. Oh. Akosi. Asali nini? Akosi. Ane couverture. Eh, de couverture de na manteau. Manteau. Akosi. Akosi. La voix du peuple, la voix de ekomama na Bible. Donc oyo moto alobi seke eza ya solo. Vraiment. Tokosaka futur na biso te nature tokosaka yango te. Na présent na biso tokosaka yango te. Sikoyo yo omona ndeni bajournaliste na bazonga bamisusu babakangunda mpo Alexis Weti déjà impoli bato babenga impoli. Est-ce que bakozonga to bakozonga te? Ndeti mikolo euh, bajournaliste azongi, ndeti bajournaliste ebele na minute oyo bazobwaka bangunda na kombo ya Chemin de la Gloire. Oh. Eh, o album wana ezobundisa biso, o album wana boye. Chemin de la Gloire ezobwakisa bato ngunda fort na poto mikolo. Oh. Mais oui, nani ah, ye niveau batumbi ye kuna na poto, nayebi te. V8 akotaki kimario kuna, akoti libala, donc nayebi te quoi. Donc ota mpe pepe mosusu azwa na zemi, faut tozela, faut totala bango bien. Akoya mpe na zemi. Eh, mais oui, akoya mpe na zemi. Akoya mpe na zemi. Alors Jaël? Ah, bafille ebele bavoyage wana, bagarçon bazala mayele mpona yebisa yo 4 lettres ekoti na Paris. Babi ye mpe Jael biso aza na bakali, alobi soki Jael aza na 4 lettres ya sida, Jael mpe azongisa, alobi te, so ngai naza na 4 lettres ya sida, seke ye Padre aza Akosi. Aza na sida. Lovono ye moto na sida. Omeka kasi. Benganaka ye na orchestre mpo na sida. Oh. Eh. Omonaka makolo ya Jael te, ezalaka na makwanza fort, fotelaka makolo ne bien, so alati culotte, ata mpe culotte te. Ah, babengani mpo azali na sida, bo ndeni mpe kwa azali na sida? Mais to tovoyageaka, tosalaka batest te. Ye abi na cadre ya test te, ye abi na cadre ke baleka. Ye nde aza na sida. Moto apesa ye sida eza vie moko ya Londres, na otanga kombo te. Oh, mais bato mosusu bao bambwa abima na mbwa. Te, na otanga kombo te. Bambwako, bambwako to baye nsima. Ye asalaka cope. Tala gel, a azalaka na manzaka na luketu loka moto batya banzoloko mponi bambwa bakangaki na luketu to bambwa batiaka bamanzaka na luketu. Jael, baza bafille oyo bakendaka kotala, bakendaka kosala baporte à porte na Dubai. Na Dubai. Bajael siko, Jael asala yango na Afrique du Sud, porte à porte na Afrique du Sud. Alors nde sikoyo kisi nzoka azongi, azongi yo moni ondeni, azongi mpona soni bakofinga ye, abwaki ngunda, ou bien kaka pamba babi azongi? Ye moto ayeba. Oh. Ye moto oyeba ndeni yo yo moneni. Nayebi ke bato bavoyageaki, bakende na bavisa ba 5 ans, 4 ans. Babi ba est bavisa mpe ezalaka désactivé? Ah? Bavisa ezalaka désactivé? Banini? Bavisa, mpo babi mosusu bao désactivé bavisa na bango. Bon, bavisa yango. Passeport na bango. Bavisa yango, badésactive yango, ekomi otindeli moto mbongo na Orange Money, ocancele yo toni. Kandi balobi. Eza lovono. Bakosa. Lovono bazwaki bavisa ba 10 jours, 10 jours. Nga asolaka na concile. Oh. Eh, bazwaki ba 10 jours, 10 jours, comprendre? 10 jours, 10 jours. Bazwaki ba 10 jours, 10 jours. Bakosa, bakosaki. Quant à toi, ce que yo olobi? Tayebisaka makambo. Eh. Grâce Temo. Oh, moto ayesa nani? Grâce Temo. Eh, soki bazwa na bango bavisa 10 jours, 10 jours. 10 Mais jours, ti 10 lelo jours. baza kuna. So Grâce Temo temaka, aza grand porte mère, grande dame. Eh. La reine de Saba. Babi bawario baoluka mama ozongisela bango bana nyonso ya Aigle, bavanda esika mo nde maasisi asali. Grâce Temo ti, ah, aza vrai chroniqueuse. Ye na bino nde eza wario te be. Yo te. Na bien, meilleure femme, c'est Grâce Temo. En plus Ah, ye moi, musicien bala. mpe, musicien mpe abala na ye nano te. Oh. Abala te. Donc ti lelo aza neti. Soki abali, orchestre ekopanzana. Eh? Eh, ah, yoka makambo mabe otie e. So ni abali, orchestre? Orchestre epanzani. Mais sikoyo na mioto namoni Grâce moko tata chance wana. Yo ba. Mais oui. Ah, ah, avec bon, Nana Ketchup otika kaka bon. Hein? Nana Ketchup otika kaka bon, ondima pa banini nyonso basali Ah? na Aigle. Ah. Ah, bongo moto akomila na zemi. Opose mikala mona moko ye kuna eza bana ebele. Apesi yo Grâce mwa bibebe, nazobota, apesa ndo ya Del Pirlo. Eh, alors bamisusu balobi abota mwa mobali. Eke Del Pirlo. Ah, bino ba mabe, eh. Aza ndoi. Ah. Makambo eza mabe na mbongo na Kisasa. Après élection, tozoki sur internet, makambo ezali ezosila te. Vraiment. Mpe jour oya deuxième émission, na bimisa so makambo mosusu o Grâce ma yebisaki ngai. Oh. Oh. Elobaka siko Grâce te. Tobombaka ndambu loa protéger yo. Oh, par rapport à quoi? Bayaka yango songisongi, tobomba. Te. Ndambu. Naza songisongi te. Songisongi na français alaka ni? Songisongi na français ezalaka nini? Eyali. Vraiment, na miso nakobosana parce que Obosani, la honte te. Oh, la honte te. Ah, boni yo obosanaki? Zela toluka, zela toluka. Vraiment. Zela toluka. Alors, Songisongi na français nani? Ah, tu parles derrière moi. C'est ça les sogi sogi kotonga. Soki oki tolobi tokatele ballon. Donc baka ngo yo tokataka ballon. Vraiment. Alors comment on a Zachary papa Baswe, mwana na ye mama mombo ya Golo abimi apesi ye mbongo ayebisi akebisi ayebisa papa abino atika kofinga Ferre Gola. Quant à toi yo kokoloba ni par Ferre aza impoli so azo manquer Fezacle azotina ba manquer Fezacle eza tina impoli. Eza impoli. Eza manquement respect. Eza Fezacle aza moninga na ye. Tuna ye no. Aza moninga na ye te. Vraiment. Eza manque ya considération avec son grand frère Zacharie Bababaswe. Mais Zacharie Bababaswe pe azo cracher sur fer. Pe nga na remarquer ba Gaulois ebele batanga te. Oh. Yango omoni basalaka makambo kaka bulu yeke. Poso baleka na bande de l'école lokola ba spiritas mais bazalaka nde bazalaka te. Oh. Nini? Batanga te. Majorité ba Gaulois batanga te. A commencer par Muzeki Ndingo atanga te. Liteya Kanda atanga te. Kaka bango mibale batanga. Oh, tout wana ndako batikali bagola batanga te baza babouriki. Batanga te. Boso azalaki ni mwa classe na biso totanga na école moko yo oyeba nde. Nani? So totanga na école moko yo oyeba nde. Te yo elongi no mwana otanga na bato ya bongo te. Yo ni otanga na biso na Kiyinga. Vrai, ah natanga na Kiyinga te. Ah moni. Natanga na Kiyinga. Parce que biso otanga na Kiyinga na ba Malika, ba Joss Malika Mania. Ba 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 jeune talent oyo baobima na minute oyo. Nani vraiment otikala na bâton ya musique congolaise? Innocent. Ba jeune talent. Ba jeune talent. Innocent. Ah bon gaz mawete. Ah. Nana C'est-à-dire koya na jeune moko pakolaka masque na elongi boye. Ah ouais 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 nayebi apakolaka masque. Red red voice. Red voice bana na danger. Beau gaz fabulous. Ah, eh. Ni biloba loba trop. Biloba loba tikelaka ba porte parole. Yo musande te fa yembaka. Nga pia conseil na TV. Ah mutu na nga mais na pia conseil. On peut conseiller tika biloba loba à se concentrer na musique. Na 2024 apesa le meilleur de lui. Ouais ouais, c'est ça. Vraiment. Que moi j'aime trop. Vraiment. Donc nous sommes à la fin. Ça makambo esali bien. Esali bien. Donc nani Innoss B, bâton de la RDC, bâton de la musique congolaise. Ya bana mike, junior. Ah, bongo sikoyo ya ba grand. Héritier Wata. Ah, yo partout ka Héritier Wata. 100%. Vraiment. Alors, nous sommes en Channel. Te yo mpona ta ya yo moko olobaka yanga moko nga mpe natikeli mwa ta mpona ta ya yo moko c'est-à-dire quoi c'est-à-dire vraiment que na émission no melo mpena vraiment mpona mpe ya moto oyo olingaka kua aloba no bato bayoka mpena yo olingaka kingani c'est-à-dire vraiment baloba no yo olingaka nani nani ah nakipa bon nayebi te nakipa bon ba musique naza nalingaka te ata ya nzambe ah ya nzambe nalingaka mama Lydia nalingaka Lor Lor Lombo Lor Lombo nalingaka esu faveur ebongo sikoyo moto ayembi oponanga oponanga ayebi musique ya nzambe oponanga mpe nasepela nango natala nango monaki chanteur na ayembi yango Héritier Watanabe namonaki kumama na yo bien bobele yo obiki Héritier Wata musique azoyemba Héritier Wata musique ayembi tunanga azongisinga ne kulu matope azongisinga frère oyo nani uta nakoma kosambela utanga nakangama komona ezalaka nani Alain Moloto Alain Moloto fe eza Jamaïque Alain Moloto obiki naki sikoyo nzembo moko tayembi lokola nzembo ya Alain Moloto akala boye nande balatelaki nande balataki lokola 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 groupe Gaël vous comprenez aye sikoyo na molimo adoration obiki oponanga esungi bato ebele sikoyo eloko nga na regrete bapaster mosusu bazoya koboya oponanga bafaux paster baescro pastoral bapaster mo bavandelaka koma bamusicien oyo bata mokili bapakanu mais yo moko mare mopaganu ocomprendre paster ozokosa motu ke mpona bondela mpona opesa mbongo nzambe atinda miso osenga motu mbongo osambela mpona faux paster comprendre o héritier héritier moto ya mokili yo paster avant koma paster ozalaka moto akisi te bapaster mosusu bazalaka bacatcher toyebi bango bake ozalaka catcher mais akoma paster ndeti joma ozalaka mandefa mpe mbalaka na poto alobaka alobaka trop boye azoboya nzembo jo wana soki otali ye boye mama na escro na poto anayiba bilamba na boutique jife efonge wana anayiba bablouson na boutique na Paris mais lelo akoma o mosali na nkolo yo oza mosali na nkolo est ce que nzambe ayebi yo bonini mbuluso baboye ko n'importe quoi bokomokosa bible tokomi na tête de l'affaire mokili ekomi na suka. Yango okapelaka état de la fin yango 2024. Bablouson na Paris lelo akoma oyo mosali na nkolo, mosali na nkolo, mosali na nkolo. Fingaka, bofinga bapoliticien na TV. Boni boye ko? Pasteur, pasteur, tobenge dingo esika tanga bakombo na bino. N'importe quoi, bafaux bapasteur. Yango ninga nanga Moïse Mbiye. Te, nga mpe nanga fanatique ya Moïse Mbiye. Naa sikoyo fanatique ya pasteur Moïse Mbiye. Bafaux bapasteur, bapasteur ya lokuta, bato bakisi, bosimbaka bakisi, bokoma ndenge boza bongo. Toyebi bino ti. Nga nakoyiba ota mouchoir ya pembe, nayibi mpenza mouchoir ya pembe, otyaka na lipeka wana. Nyonso vérité, nayibi ye mouchoir ya pembe. Tokufa nzambo na ye, bayibi ye biloko ti akosangwa. Nga so navandi mpe dingo, namona bango nde bayaka kozwa bakisi. Abi nonso lonosa séminaire, nosa séminaire boya. Siko pasteur azepa mpo soko mi pasteur fo zikisa na voix. Lelo mpena nde naboye nosa séminaire, bato bamonelaka ye mpena seke Nzambe mpena akota na mongongo. Eloko te, eza mpena bien aimé. Yo so mwa te, bajeune mo baoteyaka na ba 207, barevese bango. Bapasteur ya lokuta, bapasteur asomela ngai, pesa ngai. Mosali na Nkolo aliaka na liloba, aliaka na kosenga te. Wata ayembi nzembo na ye, ekomisi bino bajalousie ndeti jife ifongo wana. Oza mosali na Nkolo, mais songi na mandefu na yo. Nzambe alingaka saleté te. Nzambe alingaka moto mandefu asaleté te. Songi na mandefu na yo ndeti fe na biso pasteur oyo mosongi na Denis Lesi. Nzambe alingaka saleté te. Soigne nanu hydroquinone, eziki so elongi to hydroquinone ekita na mboka ti Fatshi Béton. Ntango hydroquinone ekiti, ezalaki na 50%, ekomi na 30%. Donc to ya tioko edose yango moni, il y aura des victimes. Baretombe te, il y aura des victimes de hydroquinone. Mais yango wana ozomona ti bapasteur ya lokuta, omoni torevese bino. Bolobaka misia mokili mabeti nzembo ya Nzambe, adoration ekoti ntina bandako. Chaque ntongo bato to babeta yango na bandako, bazoyoka. Wanga neti aloba atala ne bamusique nyonso, bamusique profane atalaka, ta mosusu mpe epesa ye bainspiration. Otoka sikoyo Héritier Watanabe, ndenge ayembeli Nkolo. Epesa inspiration. Balobaka Wata ayembelaka bolingo, Wata alelaka basi na bolingo na banzembo, Wata ayembelaka bato ya mbongo, badavid, badavid Mangaya. Wata ayembelaka kaka baya Wili Etoka. Wata ayembelaka kaka balicien bata, ayembelaka bateji Okwere, basedik Okwere. Wata ayembelaka kaka bagénéral John Chibangu, bagénéral Frank Etumbe Benda moto. Wata misia Fatshi Béton. Sikoyo Wata ayembeli Nzambe, moto aleki biso tu. Sikoyo tia Wata, totie na Wata na makambo ya Nzambe. Eyebi ozala mandimi ebele kaka na nzembo na inspiration. Otie na Wata, luka sikoyo musicien moko oyebi yani oyo mpena ayembelaka Nzambe, asala masumu te, otie ye wana pembeni Héritier. Sikoyo soki abimi wana, baba Héritier Wata mabanga. Tozongi sikoyo na Bible. Vraiment. Tozonga sikoyo na Bible. Okobimisa nani? Bato mpe baloba ebele. Okobimisa nani? Babimisa nani? Bamusicien mosusu baza na bakufelaka basi na bandako. Oyebi ke nani okingani babomaka baleki na bango. Musicien mosusu alia leki na ye kuna concert ya Martyr oyo kuna, mpe aboma nani soki nani na ndako na ye. Spirituel esalaka makambo. Soki yo obimisa nani? Yebisanga, obimisa nani? Obimisa nani? Telemisi Héritier, bimisa musicien moko ayembaka nzembo ya Nzambe. Baza te. Aza te. Seke Wata mosali na Nkolo, bango tu baza bato ya masumu. Siko soki omoni moto ya masumu, oyebi ke ye aza moto ya masumu makasi. Kasi te, yo wana sikoyo te, moto ya masumu azongi, ayembeli Nzambe, oyebi kombe ekoti na lola. Nami te, baange Mikael bayembaka opona ngai yaya ye na baange Gabriel. Ocomprendre? Po Saint Esprit elingaka brutalité. Omoni na osala émission, otomboka boye, Saint Esprit eya te, esepela te. Saint Esprit elingaka douceur. Parce que Wata ayembi na douceur, yango omoni nzembo wana ekɔtaka Saint Esprit papamba. Bato bakokwea ntina ba TikTok, bato bazolela. C'est que Saint Esprit elingaka douceur, comprendre? Eza musique ya Nzambe. Oh, mosusu te se yo na bomoi na nga, kaka se yo. Eza banzembo ya bongo. Sikoyo frère oyo ayemba mwasi ya liboso abala na poto, oyeba nzembo wana? Nabimi lelo oyo, nabimi na miso ya baboti, nabimi na miso ya Nzambe ya chéri, ozala gentil, kisi ya libala ye. Siko frère wana ne Héritier, otya bango moko te po okabola bango po wani. Po nzembo ya libala na mpe ebetaka na babar ntina bafeti. Siko nzembo héritier mpe ekoti na église. Yebisa ngai, seka totika na biso makambo yango. Comment oko analyser musique ya pasteur Denis Lessie abimisaki ya leteta? Ah, tala soki tokomi na temps de la fin, bapasteur mosusu bakomobeba mitu. Il faut comprendre neti temps de la fin yango nde yango. Omona moto alaka pasteur, mais akoma kata bilamba na nzela. Temps de la fin, moto alaka pasteur akoma nde moto ya internet. Temps de la fin, tokomi na suka ti. Tokomi na suka, tokomi na suka, parce que kala mi te Nzambe azolongola bato ya mabe. Bato tu baza bato mabe, Nzambe azolongolaka bango. Ocomprendre? Bazolongolaka bango, bato tu bato obike baza moto ya mabe, bazolongola bango, bazotire bango, parce que omoni nde toza boye. Fo totikala kaka bato ya malamu na bato ya malamu. Bato ya mabe bakozala lisusu te. Ndeti yango lelo omoni aloba Héritier Wata asali na repentance epai ya Nzambe mpe azwaki déjà baptême. Yango meloko moi lelo ayembeli Nzambe. Donc soki oza pasteur, oza na séminaire, oza na oyo olingi osala, otali mambo ya Nzambe, frère Héritier azali oza pena oponanga na podium. Omoni bato banda okweya ula shinda baka koso koloko yo koloko ngai Nzambe nakei nabimi nabimi nakei oa bato na église okashinda wana nzembo adoration wana pena adoration. So pasteur abandi prière, ezalaka pasteur ateya teya teya, siko botyo fani nde soki ekomaka sikoyo totelema, prière ya autorité, senga na Nzambe. Soki batie nzembo, nzembo tembaki ezalaki ya Matu Samuel te, ya Matu Samuel na molimo na ngai na makasi na yo e Yawe kangola nga. Ozo comprendre? Yawe kangola nga, okangolaki Moïse na libulu ya bakosi, lelo kita lelo yo apota ngo longo noyemba moko opona ngai yaya ye. Wana da pasteur de onction de ekei na nguya, ekei pasteur akomi na lola, asola sikoyo na Nzambe. Nzambe ayebisi ye lelo obikisa trois personnes. Wana Nzambe azoka baage na baMoïse na baEli baye, ocomprendre, na baJoseph tu baye, bama Maria baye. Nzembo wana ezobouge mapata, lolo ezotomboka, ezosakana mpenza. Nzembo moko ekopurifie masumu to esili. Mayele komolakisa bato ke misi ekoboma su bato te, kosimba mpe so baleki no te. Wana misiki ya kala, donc faut tochange misiki ya siki. Oponanga oh, yo oza songisongi, yo ofundaka bato. Nalobi yango, bamusicien oyo basala bamasumu to baboma bandeko na bango, eza bien te, comprendre te te te. Ngai nabi bamusicien oyo baboma bandeko na bango, eza bien te, eza masumu te, eza bien te. Vraiment, nous sommes à la fin de notre émission. Tout le monde est là. Eza bien te. Mot de la fin eza bien te. Oh, mot de la fin eza bien te. Baboma bandeko na bango. Donc, bon, baboma bandeko na bino likolo ya musique. Eza bien te. Ya famille. Otikala na banani? Bosika kolia famille bango na bango mpe ta mosusu baliaka te te, bazolia bango. Kasi yango wana na molimo na ngai, adoration toke. Apo tokoya sikoyo, yo yembaka sikoyo, apo toye na adoration. Toke tobanda te, banda na banda na Matu Samuel. Merci, merci. Banda sikoyo, banda sikoyo. Merci Seigneur, opesa biso Héritier Watanabe, musique ya kitoko. Tala lelo na Wenge bayemba na Ferre, akotela ye jalousie. Banda na nzembo wana ya kala bayembaka. Tala lelo oyo Héritier Wata, mosala kitoko. Bakoma kotiele baillettré lokola muzeki ndingu, batiele illettré lokola mapeka solo, lokola lite ya kanda. Tala lelo Wata na bemiziki kitoko. Toke adoration, nguya shinda babaka kosokolo shinda, miziki kitoko ngebe, miziki bien. Héritier Wata, omoni miziki ya boye, nazoyebisa yo, moto akokufa na famille aza te, moto akokufa na famille aza te. Musique ya bien boye, makambo ya bien, adoration, tokendaka kaka mingi na adoration. Po musique yani équipe te, ata so boza bamari na palais, bovandi, boomela mwa vin rouge oyo tomelaka na fête ya Kana, ozomela mwa vin rouge na ndako, otie opona ngai, otie bamusike bato ya mokili te. Bato basalaka bamasumu, il faut lakisa bana nzela ya Nzambe. Laissez les petits enfants venir chez moi, chez Nzambe. Sikoyo na minute oyo, dynastique ezalaki à lever les rideaux. Sikoyo chemin de la gloire ezoya. Dynastique ezalaki laisser les enfants jouer, parce que papa bientôt il arrive. Donc faut laisser les enfants jouer, bientôt papa il a. Il arrive. Da mama tiaka mama babula ya etoka bazogangelaka bana bosakana nanga tata bino azoya tata bango sikoshana de la gloire. Vraiment. Ntango ya tya panza panza tali boye Ferre di na se tout panza panza atali befeti oyo basali na bato ya kala tout panza panza. Yo moni te, yebisanga bato ya théâtre kala bakaso na succès. Lo tokóma na nini na Maboke TV na salon moko batiaka bamama Kalonga Makovo chez Coco esili. Yo oketala Moscovitch, oh, toketa vie météo, ça c'est ça derrière uta vie météo. Makambo akala erenyaka susu te. Soki osala featuring, luka bato ya sika, luka bato ya sika. Bandeko mpe bana siki, obimisa bango ndenge odiembeli moto. Bandeko ti yango ozomona makambo ezosimba te, mpo ekosimba lisusu te. Eza likambo, c'est un problème de famille. Famille na badéclaraki yo makambo nde ekosimba lisusu te. Famille de elobaki na banoko batie futela batondoma a babeti lupango, lupango lute futela batondoma a lupango lute luteka mbongo luka imenye imenye. Donc esili. Vraiment. Donc ye ndenge aza bongo, mpona ye miziki esili. Yango mona komo odembela Héritier, atikila nano Héritier charge ya makasi pendant 3 ans. Wata abundaka kaka na Fally ya kima azalaka te. Siko lelo ye alingi otya monoko Wata pa be natikeli yo bunda, ozokoka bunda te. Ozokisa Héritier soni, makambo ya soni ozosala. Vraiment. Ozokisa Héritier soni. Nous sommes à la fin de notre émission. Oza na oyo yaya na âge, mais na musique Wata le aleki yo. Ferre, Wata aleki na musique. Oh. Ferre, Wata aleki na musique. Oh. Zala ya na âge, mais na musique Wata aleki yo. Vraiment. Apesi mpe Héritier Wata aza diplômé. Ah. Abotama mpe na Kisasa. Yango abetaka musique ya kitoko, belle musique ya bana Kini, bana Poto, partout na monde bayokaka wa Wata. Soki omoni ke musique ezosimba te, betata zenga luketu jwana ayembaka. Komona ezalaka nani oyemba banzemba matanga bakongo? Komona ezalaka nani? Maneno. Nini? Sala featuring na Maneno, boyemba nzemba bakongo, kosala succès makasi. Boma Mwanda, Songololo, Kasangolo, Kisantu, amama kaka fwididiko ye mweni ye ye bakoyemba makasi. Nini? Kafwididiko ye mweni, bakoyemba makasi. Luka Maneno. Vraiment. Luka Maneno, esimba. Soki omoni bokoko esimba te, luka Bachinois ti. Ah, agression. Eloko ezanga ye Herve yango wana, aluka Bachinois. Ah, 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 vraiment, nous sommes à la fin de notre émission. Hein, Héritier Wata abeta musique ya Kasangulu te. Musique mpe, musique mpe te, musique ya Boma te. Soki ya Boma, soki tout Bakongo, tout Congo central. Vraiment. Comprendre, ozo les musiciens au Congo central etielaka motema, mais hier vozokoka makambo te. Tika Ferre alongolo soni, Wata alongolo soni. Faut sepelaka Wata mpo azalaka na famille Wenge. Soki te, memaka plein. Ah, maka plein mwana suka te, l'aîné de la famille na musique, mais maka plein te. Mwana suka te, aleki bango. Oh, mwana suka. Mwana Mwana suka ya dernier fils ya Wenge, ya clan Wenge, baJB mpe na bavensone bango tu wana. Sikoyo sikoyo ndenge sikoyo ya maison mère, mwana liboso na place Héritier Wata, mwana liboso, mwana mibale ya Jacki JDT Molopwe, mwana misato Beleki Ntono, quatrième Ferre. Ye nde mwana suka. Sixième otie jo wana mosusu wana wa mwindu wana wakenda cinquième, Misia Mbuta Dikasu, Misia Mbuta Dikasu, Misia Mbuta Dikasu te, Misia Mbuta Dikasu sele yo. Sele yo. Atangika parmi six premiers. Lacoste aza te. Lacoste nketo azali, azanga ya kozata deuxième, troisième. Bosco classé te. Aye na retard. Vraiment. Mais ye siko barécupéré, barepéré ye te. Nketonga ya Didier, fozala wana. Vraiment. Ya Didier, ya Didier, oh, aleki Ferre. Ah. Moto fininga liso mpo natika koloba, natiki mpe mama. Ah, nous sommes à la fin de notre émission. Hein. Donc, nous étions avec Niamakor. Nous avons partagé selon Fally abimisaka 47 visa boye badi na siki ebongi na marché. Ah, nini? Oyoki. Vraiment, nous sommes à la fin de notre émission. Donc, les bonnes choses ne durent jamais. Donc, veuillez vous abonner, commenter, partager massivement dans votre chaîne. Hein, Jemora TV officielle. Donc, vous avez belé, vous partagez. Et de gros bisous à vous. Donc, à la prochaine numéro. Te, tobosani te basi na biso mpena balandi biso to Joker Rouge Mandanga. Sans oublier mon ami, mon frère Zoé. Ndeti Zoé aza réalisateur ya kala, ocomprendre? Ata so akomi no moto asika, yo bakomi moto aka ya kala. Yango moni banzembo mosusu esimbi te po excès de kikala. Eleki mingi, donc il faut changer stratégie. Tokomonaki lelo yo olekaki nkala, en plus yo kikala te, me kinkala epe kinkala tunaka serane. Serane. Sera indépendance. Osi bamission indépendance, bato bayemba o table ronde, chacha baganiru, ozwi bango yakutana sikoyo ni héritier, batoka bayoka bamiyembe okima. Vraiment. Tu vois, fait le fruit de Lumumba, oh, le quoi ça. Vraiment. Comprendre. Sans oublier Igor Malongi. Soki olingi osala décoration na libala, olingi ozwa basani ya mbele ya kitoko, makambo ya bien, olingi libala no eleka lokwa na Paris, na Belgique, na Bruxelles, na Hollande, na Suisse, na Genève, place grand pote mare azalaka na Genève, soki olingi makambo to Igor Malongi, nayebi ke transport oyo otikaka na maboko ya Igor Malongi, aza wana, le grand directeur, le grand DG, tunanga nini, Société Décor Congo. Vraiment. Donc, en plus mpe artiste ya comédien. Soki oza besoin commande na bakabelo banini, tosalaka mosala, tokope tout, sauf kaka nde barein na bapoumon totekaka te. Vraiment. Oyo totekaka te. Vraiment, nous sommes à la fin de notre émission. Kandena Lobaki. Veuillez vous abonner, commenter, partager maximum vos décider. Bye, à la prochaine numéro de Bonne année à vous de nouvelle année. Donc, concentrons-nous 2024. Il faut tout ça le meilleur de nous. Hein? Donc, avec Angie Ilunga de la presse.